Tellement pesa ntango oza champion, osomba biloko awa, eza ekena na bagâteau. Gâteau na yango okoka na pesa ntango balia bagâteau, esala bien. Oza awa na Barnet Chef, net chef, Bernice Nzolali, bafemme en or, na Germaine Abonga. Napesi bino bango te. Biso atoyosima donaleki na ngai Élysée Kala, Kongo Brazaka, na porte marron, Ivone Todake. Soki nazangi mobulu, zwanga mpe tati. Tokomokende po biso na Londres tosoba babiloko mosusu ya bana awa. Yango namoni so toala kati ya pesa ntango, zwaka mpe na bana ngai mosusu baoleka po esa mpe bien. Toala kati ya Londres, biso tokosomba biloko mpe na oke classe lokwa na oke classe na yango wana. Nakutaki na mama mokonzi, komoni tobomba yango kaka kunu bala vrai chéri abi na nga bimako okoma pigeon e. Nga mpe nayebisi naza na bandeko na nga kitoko, bafemme en or, baza wana baosoutenir mpe pesa ntango mikolo mpe nalati robe mingi. Robe afo na change, mpo robe mpe emonani mingi, ifo na change yango. Elise Kala, tala robe oyo osalelanga yango oyo. Nakosenga barobe Ivone Todake, barobe yango mpo tala kopesa ntango biso nyonso. Alors bainvité na bafemme en or nyonso, Berniche ya oza wana, parce que mama présidente Berniche Nzolani, mwasi kitoko na kati na bafemme en or, Germaine Akonga, bango nyonso bazali wana. Biso alo bafabrice Dibasal na bango nyonso balingi pesa ntango, po pesa ntango ya champion, pesa ntango eza champion. Fredi Maemba, mwana nsuka, Fredi Maemba aka mwana suka ti mwana nsuka. Sikoyo biso nsuka ozala ba amis kitoko, balingi pesa ntango. Président Ibrahim Nathan, kopesa ntango nde balobi eza makambo. Babi Mari Tumba, kilo ya babebe baotieka brassard. Mari Tumba brassard, adi mwasi kitoko, okakoi na nani baba bato bayebi ke akufi mobali, aza président akobala, eza kwa baadi wana nakoka te na manopa. Sikoyo mpe sale mwana nakomana na nini oyo. Donc akomani na Manchester, place kutu bozwa eza mpasi. Adi aza wana, biso kaka wana pesa ntango omona ka mokili nde ezotambola. Donc bafuta ti ya pesa wana. Papa Sui, bafredi Maemba, Libasana baza wana, bafabrice Libasana, Erika Boy, Kabe Boy, toza ensemble. Pesa ntango nga na koya akenda moto akoya po tozoi pesa ntango, po eza vraiment mona ke touti mpe kotambola yango. Sikoyo nde tokomokende po adi ndenge azali wana, naki ota aleki na nga mwa kitoko ya kitoko na nyamo na ngai te. Mais kosombaka babiloko boye, tozwa bana pesa ntango kuna, ozomona tozwa mokili. Biso to ana nino to atikoni te, ta bamilene baoleka wana ete zwa nanu mpo aleki awa, mpo ye aluki ngo makambo. Pesa ntango, babi champion, pesa ntango nde mosala. Chantal Maboso, Lipasa Mangongo, Scap Nguma na Lerida, bango nyonso balingi kaka pesa ntango. Donc tozali wana, biso nyonso topesi mpenza ntango mpo toza wana avant président Ibrahim Ezekiel Nzama nyonso alobi Marie Tumba akomi bebe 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 Marie Tumba ye. Bon, tozala adi mwasi kitoko, nzela alino oboya ye te, ozomona. Mais avande mpe tranquille na ye na kati ya makambo naza ya koyeba. Toza na pesa ntango, toza na ifo. Talaka soki ozwi kuna eza nini wana poto ti wana eza nini, ascenseur ezomata. Biso tolapesa ntango. Donc toyaki kopesa publicité ya président Ibrahim Ekekele, Nzambe ya banyonso. Président yemba banzembo na ye moko, akomposa ye moko. Donc pesa ntango nde champion. Yango tozokende ka malembe malembe, tuku naenda polepole, tutafika tu juu tukafa tu maneno ya président Ibrahim. Iko tuna batu kule ba aleka songo iko pale, iko tuna batu engine beko nongwa tu pesa ntango. Mina tokoki kukoza bitu yango, mina enda munyumba, mina enda bayo zana kosa te ba a ozonga na batu tata ntango molaya wa likambo zwana sikoyo na kati na bango. Oza suki.